Fally Ipupa à Paris avec Batunaye à F Victime pour un concert Yayou Arena le 25 novembre. Et là, on a dit que Bagoloa Fally Azana France. Mais si la question est à mon co, ce qui Fally a bêti Yayou Arena. Est-ce que Batouba va continuer à lober la dynastie? Question à Moutouya Yangoana. Ce qui Fally a bêti Yayou Arena, est-ce que dynastie va lober la Yango? Nakati a un mois, dans un mois, Fally fera trois arenas. Trois. Faire à Sali deux volumes. Est-ce que Batouba a la capacité à lober la volume, ba volume à ya banzembu ya faire gola à ce qui Fally abeti na lobi ce qui abeti? Est-ce que Batouba a la? Parce que ndenge tozomo na makamboza ko tambola, tous les communicateurs à faire bazo lobe la visa, bazo lobe la makambo ya Fally pendant que actualité à musique oye Fally qui est dominé lelo et a faire gola na dynastie. Na ndenge fere gola asali ba fit na batu ebele. Soki fere gola bimisi 41 chansons. Plus de 40 chansons. Au moins 20 ezaya ba fit. Ve featuring na album moko. Ve featuring na album moko. Tozana ba miel, déplique. Tozana ba Céléo. Tozana nani JDT Moulopoué. Serge Mabialo. Emel Alliance. Et je pense, Boza ebele. Mais na nombre na bino wana, Boza incapable ya ko éliminer, ya ko effacer actualité kaka ya ba visa. A plus forte raison na continuer na koti na kati, na batu ba lobela ka feri, na lobaka ngo toujours, bango baza pona visibilité, mais pas pona feri gola. So ki moutu asali émission, moutu lokola nga na lobaka toujours, Markaus mukula kolongwa chez feri, makambo ko changer. Marc Aouzaza Koya, Boza Kobenge combat, soyez combattant guéri, je m'en fous de ces mots-là. Parce que, ba musicien, oye Baza Kosale pa ya fere, ya Fally Ipupa. Soki ba ye koloba, Bozo finga bango. Marc Aouz Peza Koya, ye pe, soko koki nalobi boy. Ba musicien ya Fally, eri Baza Koleka, Baza Ko finga fere, tem Baza Ko chola, ki ba, Baza Ko laki sa ki bango ba leki, Fally, ba leki ba tutu. Y compris faire. Mais si Kabino est bozako le kana réseaux sociaux, bozako le kolobanini, olia kolola ki sa ki faire ale ki Fally, bozako finga Fally. Yango na za koloba Fally, soki aza ko évoluer ko le ka faire, ce n'est pas cause, eza faute ya fa, ya faire été, faute ya batu baza pembeni. Faire nous a donné beaucoup, faire a pesi biso le maximum de lui-même. Ayembi kitoko, banzembu kitoko. Choua ya batu oyo ba ye na albome na ye, kote mingongo, kote orchestration, kote savoir-faire, baza bien. Metikali musala ya marketing. Mutu na mutu ba pe sienzembu, ifo asale lango marketing. Mutu ba pe sienzembu, ifo asale lango communication, asale lango promotion. Na ba oyo ba zako lobe la fere gola. Olia ko se focalize makambu ya fere, eza arena ye, batu ya Fally ba ye na poti, na ba tiktok kere nyo sa fere. Fally batu ba ye na nini, basa, mabande konanga. Ke eloko bo yeba, eloko fo tika na mitu na bino ba gulua. So ki Fally a beti konseri kaka yu arena. So ki Fally a beti kaka yu arena. Dynasty, batu ba kulobe la yu arena. Concernant batu akosele lango émission, ba akosele lango analyse, et puis mousoutu, pendant que baza kosilisa, yami balé koya. Pendant que kosilisa wana, yami sate koya. Donc, Fally akozala na monopole, yamini ya actualité. Bino bozi chance. Bozi chance. Mais boza ko bebi sa chance wana. Place o boza ko lobati, Fally na fere baza ba adversaire. Fally na fere baza ba adversaire. Fally a sali boy. Fally a kiti boy. Adversaire a za boy. Adversaire a kiti boy. Bota la communication o yo Fally a za ko sala. O fere abimisi a volume 1. Fally a ina makamba ba ya ba visa. Fere abimisi volume 2. Fally abimisi ba musicien e ba kena poto.
actualité kaka aza ko bom actualité affaire mais si kabino bat moza ko comprendre te bozo kaka na ko bom fali ngana ko senga pardon te ngana za so, mam papa awa toza na makambu na mutu ayebi yo na kongwa zati oza kaka petit youtuber na ko awa kaka na ba youtube moins de 10 000 personnes batala kayo donc oza oza na no youtuber ya oza ko ta deuxième classe oza sima batu bazan na posa koyoka promotion oye boko sala pona fe rigola. Batu ya Fally baza ko lakisa na avec force. Pourquoi Fally aza numéro 1 aza ko leka fe rigola. Bino olye bo prouve sika musicalement ata soki fe rigola aza ko leka aza ko gagne. Mais kote écoute combien d'écoute le lo fe rigola aza nango. Combien d'écoute na Spotify. Bota la nombre ya ba écoute na Spotify. Ata soki fere abeti 3 semaines nzembu moko esali esali 1 million. Est-ce que nzembu wana za streamer ou beza kaka vi na YouTube? Fere zana posa ya visibilité ou beza na posa ya streaming? La question est faut bino batu ya fere bo mituna. Est-ce que fere zana posa ya batu ba streamer ye ou be batu ba tala ye? Soki ba kotala ye to kotala ya pamba na YouTube. Mais soki to streamer ako zwa mbongo ako se retrouver na kao na ba kote ba Spotify. Na yebi sibino soki Fally abeti kaka yu arena. Abeti ba konseri na inyo ba arena wana. Bande konanga fere gola nde esika bokomona difficulté ya promotion. Paske nanu makambu ya promotion ezoko mamo mbilinga mbilinga. Deja des albums ebimi promotion ya malonga fere azo sala yangote. Ba inos bi azo leka na ba media. Pona ko annoncer album azole kana ba media pona ko annoncer concert me faire rigola album ko annoncer album et azo ko annoncer ngo na milliers congolais album eza ko bima aza ko annoncer ngo penza te eza ka batunde baza ko sale la promotion mais mukolo nzembo mukolo album aza ko lobela yango te bota la batunde baza ko sale la promotion lelo et Richard na ba bimisi nzembo na mutu moko soki la carte soki nani nzembo wana kaka promotion nango ezako sala deja bozo sentir ke soki faso Richard na ba za ko yembe la nzembo wana mesilo honorable wana soki faso na nde fe Richard watana ba ko yembe l'album na ye chemin de la gloire attention sika eza mutu moko contre batu ebele balbom yo sozala ya sika na po na nini na nini na bavante wana eza sije mususu naza awa po na makambu ya bagolwa na ba warrior po na ba actualité ya lelo communication na kopesa ba warrior na no 10 sur 10 côté communication na bango na kopesa ba warrior 10 sur 10 côté promotion na bango na kopesa bango sur 10 sur 10 côté kokonini kote koiba actualité fait rigola avec toutes les opportunités au hasard apesi na biso ba fan apesi na biso ba mourir bonne musique mais ba communicateur affaire bazana incapacité ya ko dominer média na biso parce que bango bazana produit sur les marchés mais produit na zana difficulté ya ko boma actualité ba visa. Boyebi bien que Fally aza mutu aza koya aza na tendance ya ko boma actualité. Alinga ki ya boma actualité ya dynasty volume 1, volume 2, volume 2 ti ko bima na octobre ao. Ablingi pe abomi ayak aboma ki ango na makambu ya visan. Ayer fe regola bimisi lisusu album nini de volume 2 fe Fally Ipupa ayer susu na makambu ya ba musicien na ibake na poto. Donc Fally Ipupa aza asi ayebi ko gérer ba fan na ba communicateur a fait rigola Fally Ipupa azad donc a comme au top a comme ko gérer ndenge nini a ko limwisa a ko faire taire batu ya fait rigola parce que batu ya fait rigola baza moté madukuduku soki ba yoki likam bangwenso bake kuna bazala ka fo boza na fo na esprit a ko se focaliser té pendant que toza ko sala na za ko sala emission yo pona nga makambo kende poto ezali kambo ya sikate
Eza likambu o eza laka. Fere pia kendeke. E inospi pia zao kende. Eriche pia kendeke. Se ne pa eloko oyo. Eko kiko sala ma actualité. Me fe, fali pupa asale li yango actualité. Asale li yango beze. Paske a yebike. Ba wa, ba golwa. Bazalaka motema. Duku duku. Motema ya kupumbwa pumbwa. Ngana za kusala kaka analize. Me batu oyo. Bazana droit ya kukosome. Droit ya erreurité. Eza ba golwa. Mais tellement que Gaulois, ce n'est pas ceux qui veulent vraiment bango ne belé. Ceux qui veulent qui bango ne belé. Banzem bozawana place à biso tozota la YouTube té. Tozota la place à ba streaming. Ceux qui fait regola vraiment bolé qui batou bino ba gola bolé qui batou ne belé. Total la qui belé na bino na streaming kuna. Ezala na Boomplay. Ezala na Spotify. Ezala na iTunes. Total la ndé côté streaming kuna. YouTube mtu nyosa kota les a gratuit. Mais place à mbongo. Place ya visibilité à solo et na ba plateforme mususu wana. On a l'obakite. Gilma Studio. A plus.